ye moko alobaki banyamlenge baza bakongole siko lelo abaluki ndenge nini asalisa biso atala biso mboka na biso ebebi mboka na biso esili eloko nyonso oyo tozalaki nango eloko journe oyo eza te papa Tshisekedi asalisa biso na gouvernement na ye nayebi bamosusu bazalaka na motema ya mabe te eza bango nyonso nde bazoboma biso te eza bango te bao wana bazokanisa biso mpe tribalisme oyo bazalaka na tribalisme te bao baokanisa biso basalisa biso mpe nzambe bino mpe akosalisa bino bokanisa epa na biso mpe biso mpe toza bato toza banyama te ya kobomaboma condoléance te pleine pleure p